Obi ozota masolo ya Fally Ipupa. Tant que mwana Cape Town, ofana pesela sikoyo ke nakola kuna. Enga na ye Cape Town ebele kutu bazala te ba innocent na ba innocente. Tobeta masolo ya Fally Ipupa. Bon, bino ozwaka tu téléphone en direct. Tata Djobu oyo bazalaki na concert na bato oyo ntango ake Cape Town banani babengisi ye Fally Ipupa. Djobu abeti concert tokos na Cape Town, mbilinga ekoti babomi ve na biso ecufalanga oyo maître na abomi ye ka moninga ne maître maître Golbert abomi moninga abomi moninga mpo na nini? Ça fait trop mal. Toke wapi congolais? Congolais komomona moninga ne motu lokwa nyama ata biso moko vraiment. Mpo nini abomi? Baversion ebele. Abomi mpona bapesaki ye mbongo mpona concert afali mpona boye eyebani te. Alors faut toza bato baza kuna en direct, bayebisa bino, bayebisa biso pourquoi maître Falanga akufaki na bino ya Cape Town. Jobu apesa na idéologie omoni Cape Town ebebi mponga namona Jobu namona Cape Town. Maxi Bio Café yango. Akone pas demande. Hémorroïde ekodimine oyo ya diabète. Wana nde avant. Sous réserve. Yango te. Kobomba te mpo ozalaka yo moko. Explike moninga so aza na problème na couple, explike mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio café ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Nous sommes Go Location. Nous prenons votre talon de bagage au pied de l'avion et nous vous déposons tout de suite où vous voulez, dans les meilleures conditions possibles, pour vous donner plus de temps et de liberté. Vous avez le choix entre partager un van à partir de 25 $ par personne et une berline privée à partir de 50 $. Ce n'est pas tout. Nous vous offrons des prix plus avantageux après votre première consommation de nos services partant de l'aéroport. Notre gamme très variée de véhicules vous accompagne dans tous vos événements pour un meilleur séjour à des prix hors concurrence et ce, 7 jours sur 7. Puis, nous vous faisons suivre vos bagages chez vous rapidement et en toute sécurité par un personnel professionnel et très qualifié. Pour plus d'infos, Europe, Amérique, Congo ou golocationrdc arobase gmail point com. Golocation, nous sommes au Flat Hotel Luntu, en face de ShopRite. Avant, quand je prenais mon vol, j'organisais tout, tout seul. Quand je voyageais, que ce soit en business ou en économie, arrivé à l'aéroport, je rencontrais de tracas. 45 minutes à cause de tracas de bagagistes, ainsi de suite. Et depuis que j'ai connu le service des Go Location, je peux vous rassurer que le 45 minutes de tracas que je trouve à l'aéroport n'existe plus. Il y a moins de 30 minutes, bagage nanga, là ba plein ya bateau, il fallait pas bête. Na poi samedi, na dix-sept heures, dix-sept heures trente, na tegi ba plan, na cliquer j'aime. Go Location, louez-moi. Votre besoin, notre réponse. Tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kaka. Eh, Nzambe. Eh, zada sisi Nzambe na. Kita sisi beza pasi eh. Bato banana na croche. Eh, quartier la terre. Charge. Quartier la terre Nzambe. Croche, croche, nous nous apposons ça. Biloko eh, biloko mama. Nalemba. Akoma kilo mais je dois boîte. Mama, mama, nalinga sous boîte mais sous la côte boîte faut sentir que na ki boîte. Coco là, eh, ok, nalinga sous boîte te Nicolas, na coca ngo sous te. Oh boîte, oh ni. Coca sous, yo mona na coca, moi toujours ba invitation na métro pas DJ Abdul. Na coca te. Nakoka te, nakoka suma place ya makelele te, nayebaka te kokola o nini. Par rapport à père, hein? Respect papa. Boti tolingaka su te. Joël Basunda. États-Unis kanoa. Sali biso ka baba. Filamel Lumingu. Eh, yo pas d'accord. Si, bon bane. Yo. Eh. Yo adversaire ya Filamel Lumingu ozuwa. Ozuwa ba belle sœur. Kodi nde kodi. Eh. Wana nzambe mwa mwasi oyo. Obi ozo masolo Fally Ipupa. Tant que mwana Cape Town, lofana pesela sikoyo ke nakola kuna. Enga na ye Cape Town ebele kutu bazala te ba innocent na ba innocente. Po tobeta masolo Fally Ipupa. Babi nakozwa bato telefone en direct. Tata Jobu oyo bazalaki na concert na bato oyo ntango ake Cape Town banani babengisa ye Fally Ipupa. Tata Jobu abeti concert tokos na Cape Town, mbilinga ekoti babomi ve na biso Pichu Falanga oyo maître na abomi ye ka moninga ne maître, maître Golbert abomi moninga, abomi moninga mpo na nini? Ça fait trop mal. Toke wapi congolais? Congolais komomona moninga ne mutu lokwa nyama, ata biso moko vraiment. Mpo nini abomi? Baversion ebele. Abomi mpona bapesaki ye mbongo mpona concert afali mpona boye eyebani te. Alors faut toza bato baza kuna en direct, bayebisa bino, bayebisa biso pourquoi maître Falanga akufaki na bino Cape Town. Jobu apesa na idéologie, omoni Cape Town ebebi mpo nga namona Jobu, namona Cape Town, nakuta ba vieux nanga Mandikala, vieux nanga Obama de Cape Town, Kiki de Paris, nakuta ba teka masikini mokonzi, nakuta ba Francis, Nakuta subana, nakuta ba vieux nanga Andilu Kusa wana Cape Town, par rapport à ville nakuta ba wana ville ya na ville Andilu Kusa, ba Divaski Divan Mondele, autrement dit Mapumbu à l'air, Nakuta ba Boy Play père double wana Cape Town, bon mama de Paris, bakiki de Paris. Donc ça dit osati ke ville nde ville mpo nga na ye Cape Town nakomi na Observatory, pas grand fois nanga pasteur elongi Observatory, nakoma vaa na Metzlen, Metzlen, Jobu, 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 nazongi Cape Town, Cape Town mbala moko Clove Street, navaa na masala nga nabeta masolo bata Cape Town na kala wana, bavieux na biso ba président mpe ya son âme, hein? Obenganga nani? Ah, comme mobala nanu président nani, nzambe nanga, kombo ekimi, président Alain Boleza wana mpena. So yebi président te aliboma, baprésident Boleza baorégner, balidia ndabo, bamasalanga, banancy, bagode, Nakuta bavieux nanga batoni sadi baeme sadi ke wana naotanga bakoko bamandikala, tout ça, hein? Wana kuna wana masolo bainfo kapa eza te, wana bainfo kapa baza te, masolo batente tentino wana tentino, Mobali ya era tentino, papa na tusha, Tete tentino abeta baconcert Cape Town. Lelo ebebi baindaba central wana kuta déjà indaba azalaka baprésident Ben, Bato baza ebele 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 ebele, bakombo eleki ebele na obosana wana. Otango bato nayebi naya nakuta bafiston, bato ebele ebele Cape Town, barodrigue Zaba, Barodrigue Zaba bazala, bambombo sécurité, bapopole dosemba mpona bacour de grand bata classe. Sikoyo ere tobimi ville Cape Town, masolo ebebe lelo mpo anini? Bavena bayebele masolo ebebi, bavena bayebi na bango chez Vija te, wala chez Vija ya na Salt River. Bavena boye lelo oye biso Afrique d'ici na nsima na nga obeti lisolo ke ozalaki na Afrique d'ici. Yo ere ala siko nga Jael Lukoki, babenga nga Jael shokutu te mpo sexy de la ville eyaka avant na ya na okimi. Nasalaka déjà guerre ya bakolo mboka, naosala mpena guerre ke naosala guerre na Kiki de Paris, Obama de Cape Town, je m'en fous, mon père baptisé, moto baptisant, hein? Kiki de Paris, Kiki de Paris. Omoni. Donc tobeta masolo ba vena te bato baye sikoyo babebisi Cape Town. Ah, Cape Town, eh, Nzambe. Mungu nalati bino boye ndeni bokomoboma na bino na bino eza na sauce. Eh, mpo nga mpe namona Afrique du Sud nakomoka na Afrique du Sud yango somo. Hmm? Afrique du Sud somo moyen te obanga mpena ke ta mosusu na peso na ye bokanga na kwe mobo. Hein? Antonio Pelicano. Mon manager de loin, je te salue, Antonio Pelicano. Garçon moi bien. Hein? Lelo na Afrique du Sud ekoma mboka ebeba, Jires Balele mboka ekabwana. Ba maître oyo contre ba maître, ba maître kuna otanga na nga bino te. Eh, maître na tanga ona mission na otanga bino te, bino bwana na suspension. Po bobebisi masolo. Po te na jobu tomona ba mokila ngando. Eh, po eh na baka kaka bato basolola na nga bien. Po nga pena na jobu na sololaka na bakolo mboka. Ba casque serika poison, ba vie na nga zombie. Eh, ajo kaka, vie na nga zombie. Solola na bato ba Jimmy Belau. Ba solola na bato Marie Dikaomo, ba autrement dit désormais. Nga siko na solola na bango na jobu. Eh? Siko bata jobu tema na kenda na bango bato na solola na bango bien ba Samuel Tabiala. C'est-à-dire ba koko ya mboka. Nga na solola ka so na ye mboka na ka, so na koti mboka fo na keka na niveau 1. Nayaka na deuxième niveau te, nakanga jobu, nayeba DJ Cheribo, papa na promedi, nakangaki. Nayeba Willy Falanga, tout ça. Asala pe succès na kwa na na jobu, nakanga pe masolo na kwa na nga na yindisa pe yo village, Jael show moko aleka. Eh, tama na beta masolo ya jobu na omona eh Valérie Lito Litoske, Valérie Lito na omona déjà. Okampo na mona ba Bibiche Mbombo. Tama masolo ya jobu. Donc tobeta masolo buzoba te place ba prêtre bazali. Sikoyo ngai na ya Cape Town Nicolas nayebisa o mama biso ya mwaza obela mutu aota pene ke oh oh yaya na ote obonzo le Tupac so na bandi guerre omona ki na banga te poni pona banga etumba te nga bazo lukaka pa biso abeti kokoko fungoli porte omoni pene ke eh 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 o ba assassin nasala guerre na mboka mpaya mboka babeta masasi pa nga asala siko guerre na bata bongo ke nakotisi esprit na omake vie na nga teo bonzole Tupac eyindi mpe teo bonzole soki azwi ye koyinda tobongisi eh nakotela vie na nga kiki de Paris bama na capitaine elotelo to bomo moto baformanga boforme moto etali bino ocomprendre nabanga so guerre na nani mpo nga asala guerre na bato baleki nga hein ena osala baguerre na ba efokapa Autrement dit, 00243, tara il faut pas na bar déjà parent. Dans sa guerre na yi. Mboka pe yindi, j'ai la kota ville te na koti ville. On a Trezeguet Muchi, azotanga déjà eh yot. Batoni sa di ba bang. Mwana mo boye donc nga ba be eh intouchable so meki na meka. Eh wana siko ba air wana ba inda ba central ba kuma petit faux dosier. Juvenal leka na boye guerre na yo uti pa champagne overdose autrement animateur zala kuna. Guerre guerre totie na si. Parce qu'on a déjà soldat na banga na etumba te pona sala ba guerre nga mutu micro liboso champagne na yembela eh na ndia mabete nga mona za champagne podium liboso mata ya tente tentino hein baso na beta mama atusha yebi ya tente tentino podium champagne na mata lelo aza na baronne muta mbongo sola captain na ka moko ya ba basi c'est champagne overdose hein Ce que nous avons masolo ya Cape Town, comment bokokoma na niveau ya obima na bino obomi maître Pichufa, est-ce qu'ils en a sens? Leo na obwaka ba maître te, leo na oyoka siko est-ce que akufaki ya solo po bato mbongo ba na Cape Town, ba Trezeguet Muzala demi dieu muta mbongo solo ba Yves Coco, ba Youssouf Pourada, ba Trezeguet Muchu Socrate, hein, ba Rodrigue Zabar, ba Mbombo Security, banani bapapa dosemba wana bata mbongo otanga ya Cape Town mposo obimi te oza te longa ba champagne overdose banani lisusu nzambe na ngai mpona jobu na omona docteur ah, docteur nanga nzambe ah, docteur Fabien na jobu na omona yana obeta masolo na omona petit nanga jobu te ben eh? Namona ba petit nanga jobu te ben autrement dit Cadillac hein namona ba petit nanga ba Vina Calvin Lukoki namona ba petit nanga ba Dorcas Andy Beni hein namona ba Christelle Maya namona ba Christelle Femme wana ba petit nanga sikoyo oyo na nkazaka so natangi te oyo petit nanga te eloko te sikoyo naobenga Indaba Centrale hein babengaki Indaba Centrale Igelonge papa nganda ntaba. Ligne eza busy na ye na peine normal. Après nakende sikoyo normal. Namona ba Fly GI, autrement dit Patrick Lukoki, Ferraro del Canto. Namona Prince El Matador, namona Patience Kilunga, namona Ricardo Koti, namona Aminata Makodisa, Ballon d'Or, namona Niki Ngasia, Triple N, hein? Namona Rachou Suprême mwasi ya pembe, namona ba Nasi Mata. Eh, na ye sikoyo nabengela bino mpena donc masolo yango nzambe mikolo totambaka na pasula pasula jipakanda. Eh, nzambe Shiras Malele oza pi nzambe nabandi no mpo masolo yango afali toyebi te fali moto abomisi maître ou pas. Akende ana ligne nozela sisa na bana ngo na moto mosusu. Alors en attendant tozwa Indaba Centrale mpo masolo Afrique du Sud bobeta yango bien te. Eh, nga nabetaka masolo Afrique du Sud mpo nayebi Afrique du Sud. Nabetaka masolo ya Cape Town mpo eza mboka na nga. Naobanga ne ngam nasola na Trezeguet Mozala 2010, ngam nasola na ba Yusuf Poural, ba Yves Coco, eh, ba Trezeguet Muchi Socrate moto atiela nga code alembaka te. Biso na mi Muchi code ye Muchi, ah, Trezeguet Muchi Socrate Socrate. Allô, Jobrit. Oh petit na Jobrit. Oui, bonsoir. Bonsoir, ça va? I'm fine, baby. No, bien. Okay. Tanda loba lokola bebe. Omonaka mobali no e. Nabi makambo mingi eleki kuna nzambe. Toyokaka. Fallait bete na Jobu, concert eleki bien. Oui, fallait bete na Jobu, betaki c'était vendredi, hein, abetaki na Safari chez Steven Ozi. Orchestre, abetaki bien, eleki tellement bien, sans bitumba, donc très kitoko. Ba maître batia makelele te. Ba maître Chenche bazalaki. Kaska Sereka poison. En tout cas, nasepeli mpo toyoki na Cape Town kuna. Ah, nzambe nanga connexion. O petit nanga Jobut Ben aza koexplike ke Fally abetaki na Jobu kitoko. Donc concert elekaki bien. Na bisiko na Cape Town. Po petit nanga avant na pe na Cape Town, ba parole ba na Cape Town, mama ne na poto. Babi babomi maître Falanga na Cape Town eza nini? Ok. Ah. Ok, ba, ba maître Falanga ba bazalaki ba friends na ba na ba golba. Maître Pichu Falanga bazalaki bango nyonso ba friends. Bayokabwana mpo ye azalaki pour concert ebeta, baninga bazalaki concert ebeta te. Ok. Ok. Nde yo babomi ye. Donc makolo nyonso mibale, maître katakata makolo nyonso mibale, babeti ye deux balles. Bacongolais. Ok. D'accord. Boyoki verset ya Jobrit abi ke maître Pichu Falanga oyo bomoni akufi azalaki po bato bazalaki po concert ebeta na Cape Town. Maître Katakata babeti ye deux balles na makolo, makolo nyonso mibale eza ya kobukana. Bango bazalaki contre, mais bango nyonso bazalaki ba friends. Bayokabwana mpona concert, basusu bazalaki pour, basusu bazalaki contre. Omoni maître Golbert oke musika makasi obomi muninga pona nini? Wana version ya Jobrite Ben hein? Donc euh, nayebi te na obenga mutu mususu na obenga mutu mususu hein? Wana mwana ya, ya Dedi Ben eh? Papa bango donc tobengaki Dedi Ben donc wana tobenga sikoyo mutu mususu mpo toyoka ba version eza ebele na obenga sikoyo indaba central ye aza lokola la bouche autorisée ya cape town mobimba donc ye soki alobi nde toyeba ke te mpo jobut apesi version ndenge azalaki na cape town na jobu jobu no concert elekaki bien na sankai bato tu bayaki bato ya mbongo bazalaki bana matonge na bana bandal babongisa bato tu bazalaki na ba concert elekaki kitoko mais pourquoi kaka na cape town faut concert eleka na baproblème bato bakufa est ce que concert ya cape town ekobeta to ekobetama te oyo ekomi bato bakufa boye mopepe nini eleka allo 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 indaba central bonsoir mpo yo nde la bouche autorisée ya cape town mobimba Bonsoir. Nabi oza en direct à en émission chez Jaël Show. Tolingi ba fan ya monde entier ba comprendre ndenge maître eh, Falanga Pichu Falanga akufi na ndenge babetaki eh, maître Katakata deux balles na makolo. Au juste baweli nini? Eza pona concert a Fally to bazaka na ba rancune na bango bien avant. Ndeko ya congolais azalaki na mbeli bazalaki couverture ya ba maillot jaune donc maillot jaune eza lokola ba ba milatre ba metri ya ba gangster nde sikoyo falanga ayaki apekisa tango ayaki kosala desordre na kati awa akreya bazali bokotika desordre ndeko wana congolais azalaki na frein te azwi mbeli Atie falanga na loboko ya gauche et ya droite akati ye kota ba paquet na biceps akati ye mosisa mosisa nde yango eza hemorragie hemorragie esalamaki trop tellement hemorragie esalami trop asaigne trop donc ambulance eye po ba reanime ye trop tard donc akufi na makambo ya Fally te eza kuna rapport na makambo ya Fally te. D'accord, sikoyo ye maître Golbert oyo abomi muninga. Tango baye kosala desordre na Kubana, place Pichu Falanga asalaka. Baye kosala desordre na problème nini? Po Kubana eza place oyo bata classe nyonso ya Afrique du Sud bayaka, eza place ya bata pamba pamba te. Tango Congolais akomi ko affronter ti place oyo eza classe, baye kosala desordre par rapport ezaki na problème nini oyo bakotela muninga ti kuna? Il paraît que ezalaki ba rancune na bango bazalaki déjà na, na cité ya makambo ya Fally Ipupa yo balandaki na mosala. Ouais. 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 Ok. Très varié de véhicules vous accompagne dans tous vos événements pour un meilleur séjour à des prix hors concurrence et ce, 7 jours sur 7. Puis, nous vous faisons suivre vos bagages chez vous rapidement et en toute sécurité par un personnel professionnel et très qualifié. Pour plus d'infos, Europe, Amérique, Congo ou golocationrdc.gmail.com. Golocation, nous sommes au Flat Hotel Luntu, en face de ShopRite. Avant, quand je prenais mon vol, j'organisais tout tout seul. Quand je voyageais, que ce soit euh, en business ou en économie, arrivé à l'aéroport, j'ai rencontré de tracas. 45 minutes à cause de tracas de bagagistes, ainsi de suite. Et depuis que j'ai connu le service des Go Location, Je peux vous rassurer que le 45 minutes de tracas que je trouvais à l'aéroport n'existe plus. Na moins de 30 minutes, bagage na nga na baplan ya bato efale babeta. Nakwei samedi na 17h, 17h30 nateki baplan, na clique j'aime. Go Location, louez-moi. Votre besoin, notre réponse. D'accord. Boyoki wana eza deuxième version Indaba Central ye aza lokola la bouche autorisée ya Cape Town mobimba. Donc ye so apesi information ezalaka pena na source. Donc ça dit ye il faut aluka loba sala boye. Moto ya liboso apesaki version na ye, moto ya mibale mpe apesi version, mais oyo tozwi version na ye parce que azali lokola, comment on peut dire, aza lokola monoko ya Cape Town mobimba. Maintenant na journaliste moko oyo biso so mpe toyoka na Cape Town eza Jires Malele, ye mpe apesi ye version epa na nga, mais on dirait version na ye eke ndenge moko na Indaba Central. Jean-Pierre Ben aya na Joburg, ye mpe eza ba lezondi nde Indaba alobi ke toti koyoka ba lezondi akufi. Allo Jires Malele. Boni. Allo. Bien, boni kuna. Na pale babi maître Falanga Pichu Falanga kufi sundeni. Paraît que ba rando na bino kuna ba bomi muninga. Passez na Jires, passez na Jires. Oh Jires Malele. Ya ndo sala na Congo Promo TV. Allo. Malele. Boni. Bien. Okobeta so briefing ya mukuse ka ndenge maître Pichu Falanga akufi po bato baolo bake akufi po na Fally, akufi po na concert, akufi aza combattant. Eza ndenge ni po toyoka version ya mutu na mutu moko moko. Ok. Ouais. Nayebi kubana, ouais, nayebi kubana. Ok. Oh, achisha nyama wana. Ouais, nayebi maître Dali ya Swat River, ouais. Oh. Akati muninga. Donc euh, bino mo bo comprendre que ba version eza ebele, mais la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Ça dit que ba guerre eza ya Fally Ipupa te, ba guerre eza ke ba maître bazalaki déjà ba rancune na bango, bazalaki ba friends, mais bazala déjà na ba rancune na bango oyo ya cc r bayo koprofite, bayebi ke Fally akobeta nde bacrée eloko moko boye esalama. Boyoki version ya Indaba Centrale, aza lokola la bouche autorisée ya Cape Town mobimba. Alobi ke aza na information moko, ye akosaka te, oyo ye ayebi ezali wana. C'est-à-dire bazalaki na baproblème. Bolandi moninga place asala na Kubana, eza ke baétranger bayaka Kubana. Kubana eza lokola place moko ya monene, nayebi te atokompa place nini, ezalaka tellement trop classe. Bakota na casquette te, bayaka bakota na casquette, ye aboyaka tellement atakaka bango. Bato wana bakei nde bakei kozwile bacongolais. C'est-à-dire Congolais aboma moninga nde Congolais mpo na mbongo, mpo na eloko ya moke. Ntango olangi banda ntongo, loo na koboma mutu, loo na kosala boye, ti obomi moninga no Congolais. Ata kutu ezalaki mpo na concert, tolongoli na oke babi, bon, toépargne Fally. Ata kutu ezalaki mpo na concert, ata babi problème yango eleki nini, pourquoi koboma moninga na yo Congolais? Mpo ni bolingo esili na Congo. Bamakambo toza komona, fin du monde ezoya, bolingo esili na mitema bato. Toza kokasa esalema mosika, ekomosalema ntina kati ya mboka na biso. Sadi moninga aza na mawa, moninga te orouler na car, omoni mpenake motu moko mboi makasi apuse na tuni yo taxi, yo moto oloue taxi, mais oboyi memema moninga na direction yo ozokende. Ta niveau Congolais akomi motema mabe. Congolais akomi koexpose mutakala même ya ndeko ne ya mwasi. Abosani ke oza Congolaise, obimaka na ye, bozalaki na basentiment, azwi mutakala no expose yango. Tala place Congolais akomi. Congolais akomi koyina moninga na ye moko. Nga nayinaka te, nga nakabona na motu comme Bible ebi loboko ezomemona mabe, kata yango. Mais nga no nayina te, ke nayina moto, nayinaka te. Naza mwana na kwei na famille témoin Jehova, famille na nga tout batémoin. Nga kaka nazwa baptême te, nga kaka naza na mwa likolo, mwa na kati, mwa likolo libanda. Mais en tant que mwana Nzambe chrétienne, so nafandi na balimite ya bamabe, mabe oyo nakosala, mabe oyo nakosala te. Eloko nasengaka na Congolais, tolingana ko. Mpo ani Congolais alongoli mbongo na motema? Mpo ani Congolais akomi motema mabe? Yango fin du monde yango eyebana nde na Congo. Mpo namoni na Libi eya kutu mokie. Makambo tolela lelo, Libi ezoboma bato, tobosani nde biso tosala Barwandais. Eh, biso mpe tozwazwa motu, tokotisi ye boye, tobaloli biso, tozosala bongo innocent. Moto asali likambo motu moko, me biso toboma bainnocent. Ta nde baza kosala biso yango na Brazzaville, toyoka mpasi. Cestadire tosalaka kaka oyo tosali mabe lelo, après 5 ans ezongeli biso mo. Cestadire nga na kosenga kaka ke na bakombata, na bakombata te, na biso baoyo tolingana. So problème ezali, boluka lieu d'attente, bokutani, bosololi, botiemi makambo na se. Omoni, totie makambo na se, tosololi ke te, biso tolingi boye. Toyoka mpe bandeko na biso bakombata to bayaka mpe na bavi na bango, bozwi mpe ntango ya koyoka bango te, balingi boye te, balingi boye. Ah ok, totie makambo na se, totika koyinana biso na biso bana mboka. Pardon, biso na biso toza bacongolais, tokoyinana te, tobongisa mpo tozala uni. C'est-à-dire l'union fait la force. Tant tokomi kokabwana, c'est que force esili. Donc problème ezalaki toyeba version vrai, est ce que babomi maître Falanga mpona Fally? Eza faux et archi faux. Boyoki version ya Lindaba Central, boyoki version ya Gires Malele, journaliste moko oyo aza na Cape Town mobimba, c'est Gires Malele. C'est-à-dire Jobour, concert ebetaki kitoko makasi, Cape Town baannule concert mpona liwa ya Pichu Falanga, baboyi elata Fally Ipupa. Donc c'est ça, Fally aza na ye pour rien. Donc oyo ndenge nasolola bino kaka yango wana. Biso toza bapandisa, tolanda information na source, toloba biloko loba te, fo koyoka bato baza na mboka. Donc bambote ebele, bato nyonso balanda ya ngai, merci beaucoup. Nik nik wabi Nicolas Mokonzi, Nicolas Osombia, nik nik na nsima kanda mikolo bomesaka kobenge nik nik mpo Nicolas eyeke tellement molai makasi. Eh, tokati lokola baanglais, nik nik. Donc bato natangi bakomba bino, nalingaka bino. Mpe natangi bakomba bino, peut-être nabosani, nalingaka bino nyonso. Wapi bambote ebele na Glodide ya suka motema ya Tracy Mbelenga, bauti Dubai, bayaki hier, balali butwa lelo na ntongo, bavoyage bake Kenya. E bakoma ya Kenya, bapaye moke, bakesu mboka mosusu, babi calendrier ya molai, mais toboyo otanga bango moko ntango baokenda nde biso tolobi. Donc ciao, babai, nalinga bino to, sans oublier Tati Lopez l'honorable, et puis Bobi champagne overdose. Yo na otanga bato ebele te, zipembe, ciao. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata.